Bawela lidila sape nga na olanda bolingo afe munzula leda noir bobo momuti futa nyongo nanga libanga ti andeko ah, futa nyongo nanga libanga sino te chaque émission na nolobaki omelanga mbongo ya libanga bobo momuti nabwaka mpo na masa nanga tout ça franchement nga nayebi yo te kua takas. Congo promo est-ce que na fane ah Ralph Ngindu est-ce que na fane eh, eh, est-ce que na fane bien. Donc voilà bana Congo bana Amerika bana Europa Asia Afrika Oceania nde to ba Australia biso tout scotché kotaka na net Congo promo information tout na fin fond ya ba village okozwa avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité oyo eza wana nanu namona te. Faut sentir ba caméra ya caméra et caméra ya image et image. Ralph Ngindu kitoko na PM Congo promo America Boston in Massachusetts. Wata plus Watanabe Boss Life. Find out the best African news, go to www.congopromotv.net. Congo Promo, le meilleur du meilleur. Gros bisous. Dodane kota wa dodane kota na kati ya Congo Promo TV.net po ntango bana poto bozozape bozape bozape bomoni promo de star avec Junior Odias totelemi totali na gauche totali na droite. Je dis coin, petit coin, moroté, mesdames et messieurs, fidèles de notre site www.congopromotv. Ça me fait plaisir aujourd'hui encore pour la troisième fois de recevoir Ambassi Bourgeois Neymar. Dans cette émission, vous allez vite comprendre pourquoi toujours bengaye Neymar et pourquoi toujours c'est Ambassi qui fait la promotion de l'eau nakoki kolobango, pour permettre na lobango ya libre parcours. Les gens vont peut-être se poser plusieurs questions, mais Junior Dias, pourquoi Ambassi le bourgeois Neymar? Mais je ne suis pas seul, je suis avec Charlie Kanga, mon réalisateur. Je veux dire que caméraman, réalisateur plus monteur. Azo Pezi. Moi, je mérite que Charlie Kanga font l'Arabie déjà pour bana poto, bana poto, bozotala, bo comprendre. Fanny Tonda, Midala Taylor et Maman Ariziana, Balobi, Ambassi les bourgeois yeyo. Celui qui a vu les pères a vu aussi les fils. Ambassi les bourgeois. Bourgeois boni. Bien dit à son junior, donc, kitoko quand Kutinga a parlé, donc, et puis, bonjour, na masananga, na caméraman, réalisateur, Charlie Kanga, et puis, na ba, internaute, nous sommes là, biso surtout, au bazar, vraiment branché dans site oyo, Congo Promo TV, et c'est bon, quoi, ça va. Bonjour. Oui, qui, tant on a d'autres là, yo, le jour au jour, du jour au jour, bourgeois, chaque émission, ozo changer. Tikanga na tourne ce qui bourgeois, babi, kombo elanda bourgeois. Ah, mais chaque jour subit sa peine, hein. Donc, ça doit changer parce que nous avons appelé ça paiement, tout vivre et puis voilà, vie, ok, tout doucement, toujours évoluer, toujours, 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 ouais, toujours évoluer, kaka, toujours évoluer, bref, toujours évoluer, c'est pour tout le baguette. Moni, ozaki lelo, yo moko, lobi kuno komina ba, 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 ba mida la Taylor, lobi kuno kutani pena ba les rois Hiroshima Rachidi, lobi kuno kutani ba Patrick Pene, les grands pétroliers, moni ba to déjà derrière on ba so ba ya pembe na vie nao, comprend que ba ko faire chanson makamu. Ozaki yo moko, nzamba sungi, okutana ba to ba papi matala tala. Donc faut il y a ka bongo là. Bon, ce changement ezali, je crois, yo remarqué changement c'est quel point? Tokokende déjà bana poto TV la radio télé lelo bo comprendre pourquoi je dis ça, mais bourgeois. Biso toyebi ke lelo ntango basalaka concurrence ebele elobamaka bana poto bolimbisanga mpona eloko ma ebele elobamaka bamusicien Fally on dirait baza na bambongo vraiment te, bamusicien Fally on dirait carrosse nini ezalaka vraiment te. Mais bourgeois, je vous rappelle que je vous signale que tozosala émission oyo epai ya Ambasi le bourgeois Neymar, bien accueilli, hein? Midla Taylor elengi bien accueilli, mais bourgeois libre parcours efuti, hein? Non, omoni, c'est parce que ba émission précédente tout ça là on a na ba résidence na pas parler te yango peut-être des questions les allées, mais non, omoni problème sur les grands diseurs ne sont pas des grands faiseurs. Nous on n'est pas là pour nous le banda kumituka tout ça tout ça. Ce que les gens, ce qui attire les gens, c'est nos métiers, nos talents, peut-être peut-être, hein, moni auto na kati na biso yango très important que moi nous tout ba musicien Fally basali basali, mais non, ba musicien Fally ba basali ba musicien na kata Congo ou ba voyager. trop koleka bamusicien ya bagroupe nyonso to. Bamusicien Fally nde babeta ba Stade de France, bamusicien Fally nde babeta baoriginal, nde lokola original eza succès, nde bayemba bapower, tout ça. Puis bango bayembi lelo libre parcours. Emoni tellement ezalaki philosophie na biso te, olobaloba trop te, mais cette fois-ci faut toloba ata mwa demi demi. Donc parlant, naloba nini? Ata nde toka na kati ya Kinia, bato tembedi eke mosila nango, bato bakocomprendre na bango, comprendre, bato bakocomprendre na bango. Omoni bandako, bamituka ye nango kaka, omona nde jomo aza coiffeur maa mpe na mutuka na na palais na ye, comprendre na ma musicien te. Est-ce po oza na car, faut ozalaka, est-ce forcément musicien faut ozalaka na mutuka na ndako? C'est vrai, eza babien, moto esalaka mpe bien, oza na esika olalelaka, so mpo ozokole na ndenge bamoi na biso akini wape na mwaka osalaka bien. C'est forcément il faut kaka nini? Bato tu mona na mokili faut bazala bacar, yo mpe faut ozala na car wana na palais, yaka bamusicien te. Bato tu faut bazala bien. So sikoyo bato mo baza bien te, bamusicien baka bien, c'est bamusicien bano vivre te, parce que à chaque fois baobima, après 30 mètres faut musicien akaba, après 10 mètres faut akaba, parce que bato nyonso baa na nzela, tout au long nzela, baa na nzala, baa na lare te, baa na bandako place kolala te, tout ça, tout ça. Mais bon, biso sikoyo nde toyaka biso na silence et puis kozala dia pembeni na Elmara. Soki oyebi kosorganiser te, c'est ton problème, eza problème na yo. Nde ezali awa, motu na vie, ata oza musicien te, quelque soit cope nyonso osala, ata ogagner bamillion, soki oyebi kogérer yango te, ozala no kaka boye. Toyebi mpe na histoire, bato ebele basimba bambongo ya danger, bazala danger, lelo il se retrouve plus. Et quand c'est ezalaki ni mama gérance to na mwa à peu près comme ça. Donc tout tozwa ba 1 franc, on gagne pas des millions, on gagne pas plus. Soki ndeni mwa ba 1 1 1 1 wana kaka ozwaka, so ozali mwa 20 $ na yo, bi ah, 20 $ nosomba ata nini na ampoule, natia na palais mpo mwa lumière ezala. Donc obi ah, onasomba ata nini, obenga yango nini, asomba ata pile ya télécommande mpo TV mpe elakisa mon à peu près. Donc c'est un peu ça, organisation kaka. Tozokota déjà. Oye awa shinga, namoni Charlie Kanga, namoni bino l'autre fois, tozali bino basanto yango te. Donc so sikoyo ba un fois bozwa ata eza ebele te, soki botya yango kaka na drink, bomelela yango kaka bawhisky, bamasanga, bokonda pe te, bozwa ta ensemble bachemise mokoni. Libre parcours, mingi mingi libre parcours. Mais moi, je me que Ambassi aza musicien, Ambassi aza drummer te, Ambassi aza caméraman te. En attendant, Ambassi déjà azobongisaka guitare na ye. Ambassi le bourgeois, libre parcours, tomoni bamusicien Fally, banzembo ebimi, boyembi, mais Ambassi, promotion, est ce que bozozelaka Fally aleka na te, basela bino promotion? Mpo bamusicien na bino ndenge na terrain baza te, na télé baza te. Mingimingi tozomona Ambassi trop. Yo kutu tozala na depuis le depuis boro elingaki ebima, ozalaki déjà oloba, Junior Dias ozolobela yango na internet partout. Mais Ambassi, eloko nini esalaki bo bino bamusicien Fally bobima te, hein? Ebele bazokima, batie banzembo, me na TV bazomonana te. Donc en tout cas, Dias, naloba boye, nde toala tosala nga particulièrement nasala carrière. Donc lokola nasala carrière et naza à côté ya artiste de talent et puis de carrière qui Fally Ipupa, naza na temps te ya kolandaka landaka makambo ya bato, tout ça, tout ça, tout ça, comprendre. Bamasa oyo bi bayaka na télévision te, balingi promotion te, c'est leur problème, parce que neti ngai na boye, natie nanga nzembo na album te, mais ma chance est que na participer na nayembi mpe banzembo bapesi ngai, et puis na basolo vocaux natie, il faut nga mona accompagner yango, comprendre. Baya bazwi bachance, batie bachant, il faut basala promotion na bango. Mais je crois que sur le terrain déjà tobandi promotion, sur le terrain déjà tobandi promotion, parce que so otali na surtout dans la télé, na miso na télévision, parce que première année mon album, ah, déjà na Kinshasa ebimaki na mwa faiblesse mo par rapport quoi, par rapport à changement de date, balo ya ba ba disque, ntango fallait ya ezwaki mwa un peu retard, à chaque fois ezorater bavol, intensité mpe bato banozela eloko ezosala mpe neti mwa nini. Mais heureusement mpo na biso, tosalaka baalbum ya vie, tosala baalbum te mpo osala nguyima 2 3 jours après eleki nango mpona kodéranger bato te. Biso osala baalbum ya vie, c'est-à-dire ovanda nango, oyoka yango pendant tout au long ya vie na biso mobimba. En tout cas, album Libre Parcours eza album moko très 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 bien réalisé, et puis il y a des bonnes chansons na kati, bathématique eza na koimaginer te. Donc déjà na lelo tosola déjà boye, ça fait déjà lelo tozali, je crois, jeudi le 26. Ah, passant, joyeux anniversaire à mon fils oh, lelo akokisi une année, le sniper Popito Faveur Bradley, ton papa t'aime beaucoup. Donc le 26. Komba bébé nani banela soki komba petit. Comme on a le sniper Popito Faveur Bradley. Bébé mondial. Oh. Donc, déjà le 26, donc déjà le 24, déjà mardi, bah livré déjà la presse, bah l'eau bah image visuelle quoi, pour la promotion, na ba radio, tout ça déjà. Donc déjà ba ba dada ba TV, nous comprendre déjà ba bilongi déjà ya banini. Album so pe bimi, faut tika bato ba consommer nini. So muta sombi abisi mbongo na sombi disque ya papa. Aoyaka na bar bando bina on wana te, il faut ayoka ngo. Ayoka ngo. Bato mosusu basomba badisque mpo boka mabanga na ye, bato mosusu bala bango mpe mabanga te, masombi disque parce que il aime la musique. Faut tikela bato temps bayoka album. Moto ayoki album ando comprendre batexte nini eza na kati, ando comprendre fondement, ando comprendre contenu ya album. Ah, moto moto akomi kotire siko banzembo alingaka biso. Heureusement mpona biso banzembo to eza bien, bato basepela nango. Faut topesa bato temps. Junior, musique echanza power ntango biso power mais ezali kaka boye ti ah, bo album nini, ah, lelo tembe esila. Bapesa tout temps bato bayoka na minso to na poto, bato to baka na poto bayebi, bayebi na poto minso carton libre parcours, c'est bon. Bato moto atire deya batitre aosepela nango et puis dans l'ensemble c'est bien. Na kini nde toalia bato, faut batikela tout temps bayoka album, bayoka eh. Oyoki libre parcours, boza na mama na problème mpo moko ya bino azalaki na bino ye mpe libre parcours, mais tozokota wana. Moi j'aimerais que TV eza radio te, bato bayoka wana nanu na mwa biloko osalisali na kati ya album et puis on se retrouve juste après. C'est parti, Charlie Kanga toleka. Toc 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 toc, papi matalatala, toc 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 toc, papi matalatala, toc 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 toc. Ezala ta moto yo nazolotaka ye, nazobeta toktok liboso ya porte na ngai. Ezala ta papi matalatalaka, yabimelanga ta lokola angelu, yapimbolanga esika nyonso ya alingi ngai. Ntango nakokita na se, moto nyonso toakamwa ngai, de 68 kilo à 125 kilo, nasi nakoti na monde ya obésité. Na divise mpo na nga par le carré de ma taille, nasi nakomi obèse ya baplaisir. Tok tok tok, papi matalatala, tok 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 tok. Au moment où l'opposition crie à la fraude, le pouvoir le crie à la victoire. Ngai électeur indécis, kutu etali ngai te o. Urne na nga bilete eza se na nkombo moko, papi matalatala, rarararara, tok tok tok, papi matalatala, tok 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 tok. Songisanga na circulation ba piéton, diminuer la ration ya tete, couper communication entre cerveau na estomac, prive nga ta nzoto ya Kristo, libumu elala nzala, rara, tok tok tok. Ouh. Eh, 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 papi, eh, epa. Eh, eh, papi, eh, matalatala, eh, epa. Motema ezolinga te ngai reine natika yo nalanda bamosusu eye, ata nazonyokwama na banui, nazokoka tobelela oseku, ondira okanga no ngai na mpungu ye, papi ye, papi ye ye, lembisa moke na vivre elenge ya bolingo ntina suka ye. Chéri na nga jali bébé bébé bébé, papi na nga koma bébé bébé, liboso na ye kolia ifalela, liboso na ye kolala ye, ata soki nazosopela ye mwa mai, ata soki nazokata ye mpe mwa suki, soki mpe nabimi nasiki ye, kasi kobetela nga bébé jamais, jamais, jamais. 5000 textos, messages noli, 5000 appels manqués par jour, nafungola natalara todi erka muchanga donc Ambassy les bourgeois. Hein, ça dit toc toc quoi. C'est la chanson Toc Toc eza chanson signée par bassiste na biso Walo Bass, interprétée par Ambassy Bourgeois et El Maranoche. Et puis tosali ba meilleur duo du siècle, meilleur duo de cette année, puis meilleur duo de l'album na mutu na ngai, le récupérateur Tony Gattuso. Ba duo ba oyo da nzembo oyo, ba nzembo erataka te quoi, ba tube quoi, oyo ba tube, parce que tokati kutu fali bango quoi, ba message mosusu na kati, mais balikuwa de album ebimi, bamesana nango na ba live, esala bango bien. Omoni nzembo oyo, titre yango Tok Tok, c'est-à-dire bato baza na bango kaka na kati ya ndako. Bon, oyo naopesa explication nzembo te, mais naobetaka lisolo moko boye. Bato bazali na bango kaka na kati ya palais, ngai mbasi na ye, natoki nanga kaka, natoki bango kaka. Donc natoki bango kaka, ntango bafungola to bacomprendre ke na ye déjà. Est-ce que ntango na ye nde sikoyo na ye na ba 40 jours na banzela mosusu nasali? Donc nde nabe bato wana na kati, moni misiki kongo eloko na kati ya ndako moko, nga mpe na ye natoki kaka. Donc basensible bafungola, basensible bafungola, parce que Elmaranoche eza fungoli. Donc bato bazali na bango na kati ya palais, na toki bango kaka, Neymar aye. Moi, j'espère que cette chanson a fait plaisir na ye, nabengaka ye Doris Engalo, la belle femme ya belle homme. Na dédié ye mpe na nzembo oyo, nabwaka ye mpe na nzembo oyo. En tout cas wana mpena motu na ngai quoi, belle femme ya belle homme, Doris Ngalula Mulamba Marie. Nga natangi komoni mobimba quoi, Doris Ngalula Mulamba Marie. Oyo mpe vraiment asali bon geste mpo na ni vraiment ya mwana. En tout cas, merci Doris. Donc mwana asepelaki, todédié nga mpe na dédié yango vite fait na motu na ngai, garçon bio, mobala popi, garçon complet, Yves d'or, beauté d'argent, bogosité quoi. C'est-à-dire masa oyo ntango azuta mikili, azoya, ayaka mpe na 30 kilo, master na ye, ah, baka trop te, continue no. Bourgeois Neymar, oyebi ke kombo, ntango nayoki Tok Tok, nayoki baligni okei Neymar, kombo oyo oyebi ke ezomema polémique. Nani atie oso Neymar to nani abengi yo Neymar na musique? Kombo ezopesa ngai esengo, parce que nakomi komérite moke moke. Epesa ngai mawa, parce que bato bapesa ngai kombo baka na Belgique de noko mo, baka na Belgique ya Nouvelle Nation, eta ya mboka Pagi Beyoko na Shiko Mono kaka bato na nga. Totyo na dernièrement, mais tobongisi mpo toya famille, parce que fallait babima na disque normalement. Nayimba mpe bango na solo vocal mo nasala na nzembo masa na nga Longue Jambe. Tout ça, c'est rien, mais ntango tozomema babiloko, ntango presa totindela, toexporte babiloko na mikili mpo basala bamixage epa leni bidin, c'est que morceau vocal na nga na vocal ya chef ya télé ekenda te, mpo ezali na kati ya nzembo wana, ekenda te. Toyebi te tricage ya bato ya studio to eloko nini esalamaki wana vraiment. Donc nazali na explication apesa bango te, ya kolakisa bango quand même ke bango bapesanga bato, bato yango nabwaki bango mponi bango mo te, naboka bango. Et puis donc bango bapesanga kombo Neymar oyo, bango bamona batimba, batali garçon na mo bavitesse ya mokili, il faut azala Neymar, il faut azala Neymar quoi. Donc natuna ye bango pourquoi Neymar, bakobi oko Neymar. Ah, siko bato ya Kinshasa babike na mpe Neymar, siko nasala nini? Nga mpe nalatika kombo yango. Et puis bien na musique yaka nini, bien na mosala so so, bato bakopesa mwa bakombo, mwa baéloge, esalaka bien. Polémique ou pas, bato basubir non Neymar par René mwa dimi, totali bato trop, parce que le talent toza nango. Et puis moment sikoyo ekomi. Bourgeois, na libre parcours osigné nzembo te? Si, naloba yango déjà avant album ebimaki, natia nzembo te, mais nayesaka bango ke nazali mwana boulanger, nakozanga mapa te, yango. Muna choix ya kosalaki, bapesa o Tok Tok oyemba, choix wana esalamaki ndenge nini? Oui, d'abord les propriétés de la chanson, balobas en tout cas apporté doigt na ye sur nga et puis a proposé na prêtre bien nga mpo nzembo na nga na préféré garçon ayemba yango. A proposé na prêtre, nga mpe nayebisaki ye nga mpe nasepeli nayemba nzembo, me nasepeli mpe ndeti masa na nga de longue jambe ayawa badi oyo tosala yango na Tony Gatuzo, parce que moto wana kata comprendre na esprit ya musicien moko moko, comprendre ke oyo na oyo papa style oyo na musique oyo na oyo ekopesa eloko moko boye na, mais oyo wana na style oyo kuna nde ekozala so plus mieux ezala bongo. Natala mpe biso mpe total toge non, mais le choix d'abord, c'était propriétaire ya nzembo, puis na ye mo mpe Fali mpo batalaki petit na ngai oyo Neymar oyo bena moto ya mokili ya sika. Moi, j'aimerais que na libre parcours, na émission Lelo Promo des Stars, lelo to découvrir plus mingi na koyemba mpo ozotekisa produit na yo, mais bavocal oyo tuti Bourgeois, oyibi vocal ya mutu batekeli yo to yo moko nde mutu créativité na yo moko? Mais tozalela nanu Charlie Kanga, toyoka Bourgeois Neymar, toyoka sikoyo cha nini? Toyoka sikoyo 40 jours. 40 jours ya nani? Nzembo soki ya nzembo ya Choumen na Mbonda Stade de France 40 jours adedi yango na sœur na biso Cécile Badjo na Paris. Eh, 40 jours ya nzembo oyo echange mpena mwa makambo, c'est-à-dire napanzani mpena na nzembo wana, c'est-à-dire nalingi mpena nalakisa bato mo batala nayembi nzembo na kanda kua nzembo mpena nayembi yango na kanda ya danger. Et puis bato bayoka thématique, excuse, bayoka texte eza na champ wana ya makambo maseki te. Donc napanzanaki mpena na nzembo, nayembaki nzembo na esprit mpena keno bato bacomprendre keno toza na batalent yali. 40 jours pour faire plaisir na Fanny Tonda ye ya Kampanda Charlie Kanga Tolika. A-M-O-U-R Amour, amour A-M-O-U-R Cécile Badjo, chérie eh. Mokolo ya liboso namekaki vere ya masanga, nayokaki moteba lukinga, nasengi oseko na mbeto. Mokolo pa liboso bolingo ekotaki na motema, nasengi seko na mbongo, mbongo alobi baleki ye makasi, nasengo seko na mbeto, mbeto alobi baleki ye makasi. Amour finalement, nani akosukisa yo un jour? Amour finalement, tala bamilliardaire kutu bakoki rien le rêve. Est ce que kodomine biso ntina fin du monde? Nalelela kolandi yo gilekembi, nandimama kowapi oblandile dilu, balobi na nakonza bonga na ngai te. Mwana ndeke songa azala nano bimi mapapu te. Cécile Bajo na Paris, Didi Finzoni na Ngolara, nabeleli la voix des sans voix. Bango bapesanga pouvoir ya kozala toujours pene na ye. Montana de Likondi, plus proche de toi Cécile, yo nde mopepe memaka mapapu na ngai. Cécile na nzoto na nakomaka médecin sans frontière, salimi tokotaka esika nyonso alingi yeye. Lelo asatemalare profita touche cerveau. 40 jours absence ekomoleka périple Magela komitala mingi te, naza dans les périssables. Je suis âgé depuis 40 jours, nazobanga te. 40 nombre porte bonheur. Noe atongaki masuwa na ye mpo na mvula 40 jours. Eli asalaki 40 jours nsima akutani na Yawe. Bakristo bafetaka station 40 jours nsima pasika. Baye bamonaki bakomaki, Jean Calvin Mbweso, baye bakomaki batemoignaki. Nakanisi Yesu Masiya na kati ya désert pendant 40 jours. Nayebisi yo 40 jours ya mystique, 40 jours comme 40 nuits quoi. Donc nzembo foka ni texte eza wana, c'est-à-dire ba réseaux sociaux nanga eza saturé mpona nzembo, je te dis vrai. Et puis il y a des gens qui s'attendaient pas. Ah, passant na biso fe na ngai Decos Mukoko, grand poète Decos Mukoko ya mère na biso Tina Ipupa. Ah, je mpe navandaka bi non, petit na ngai, tu m'as épaté quoi. Vie na nga Decos Mukoko, Decos Mukoko, Decos Mukoko lisusu mono bavie wana bano soutenir biso mwa kala. Même mo batembe mpe adimi ayaki papa ya batalent, bavie bacomprendre ndenge no bapetit mpena. Donc ya maseki te, vie ma abengai nga biso nga no petit na nga, en tout cas y a pas match. Donc tembe vida. Donc et puis na Isalwalwa, hein, Isalwalwa tantine moko bien na Paris wana, ye mpe abengai nga binanga, en tout cas bourgeois, tu nous as épaté. Moni nzembo soki lisolo nango, c'est-à-dire ya jo azobeta lisolo abi mokolo ya liboso amelaka verre ya masanga, akokaki motu. Mokolo ya liboso amelaka likaya ya bakoko, biso bengango bangi, bref, soit tumbaku, biloko mwa ndenge wana baya makaya ya bakoko. Abi mokolo ya liboso amelaka likaya ya bakoko, akokaki motu ebaluki ye. To mokolo ya liboso amelaka verre ya masanga, akokaki motu ebaluki ye, asenga secours na mbeto. Moni so alango akozala répondre na ye mingi na mbeto. Mais mokolo ya liboso bolingo ekoteli na motema na ye, asengi secours na mbeto, mbeto abi te, bolingo eleki nga makasi. Akesenga secours na mbongo, parce que bamona ndeti mbongo mutu po ba l'argent répond à tout. Akesenga secours na mbongo, mbongo abi aleki makasi. Yango se poser question bi amour finalement nana kosuki so un jour. Amour, bamilliardaire kutu bakoki te. Soki omoni jo wana oyo na film ya Titanic, abotola ye te, oyo Jack azwa femme na ye. Donc Jack abotela millionnaire, mwana une bonne famille, mwasi. Donc elakisi ke mbongo ezovaloir na bolingo de rien. Comprendre, nabi te bamilliardaire kutu bakoki te. Est ce que okodomine so na fin du monde? Comprendre? Message oyo nazonga na question nanga natunaki yo, asie bamaloba ozobimisa oyo batekelaki yo, toyibaki vocal ya motu mpo baalbum ezobima libre parcours moko toyebi te. Nzembo eza ya ngai te, ngai na interprété kaka. Nzembo eza nango ya Shumen na Mbonda, nzembo ya Shushu. Ye alingaka texte, toévalue yango, tobongisi yango na ye papapapa. C'est-à-dire akoma ko akoma nzembo na ye, esanga mpe bourgeois tia mayele, totia mayele. Nzembo eza ya ngai te, c'est-à-dire na CD bakoma Shumen Lungwila. Comprendre, ye ngai ntango aye na texte na ye, toenrichir yango kaka. Nga dia na osinali bato nakoma mwa dimi, c'est-à-dire naa na temps to oyiba bavocal ya bato to banzembo ya bato. Nga nde bayiba baplan na nga, nalobaka te mpo naa na posa mpa oloba yango te. Nga na osala carrière, naloba likambo mpe nga na osala carrière. Donc naotala liboso oyiba nga vocal to nini oyo oleka na te, ofingi nga, je m'en fous là. Na temps na olanda yo te, nakada peme na Fally Ipupa trop d'avance quoi. Donc nzembo oyo eza texte moko, c'est trop profond. Comprendre, soki na kati kuna lengo nayemi politike kuna, bayebi yo nde mopepe memaka mapapu na nga, cecile na nzoto na nga, komaka médecin sans frontière, sans limite, akotaka esika nyonso alingi ye. Lelo oza te, malaria profite touche cerveau, 40 jours absence ekomoleka périple Magellan, koumisanga mingi te. Je suis dans le périssable, je suis en jeûne depuis 40 jours, nazobanga te, 40 nombre porte bonheur. Noé atongaki masuwa na ye mpo na mvula 40 jours. Eli asalaki 40 jours, nsima kutani na Yawe. Bakristo bafetaka station 40 jours nsima pasika. Mbai bamonaki, bakomaki Jean Calvin Mbwesa, bai bakomaki, batémoignaki. Nakanisi Yezu Masiya na kati ya désert pendant 40 jours. Donc naloba nini? Kotuma bi jo ayo réaliser ke bolingo eza tellement fort et puis alingi mwasi ne trop, balingani mpe afin mpesi mwasi yo nde oza mopepe omemaka mapapu nanga, mpo avion mpe volaka na mopepe, ndeke mpe avolaka na mopepe. Akombaki femme ne mpe aza mopepe amemaka mapapu ya figure de style quoi. Bato bakota na kati, bacomprendre mpe makambo ya nini. Abi aza mopepe ememaka mapapu na ye. Abi Jésus na nzoto nanga akomaka médecin sans frontière, donc c'est-à-dire sans limite, okotaka esika nyonso olingi. Soki oconstate ke na na bibon, ofini yango, tofini ebimi. Oconstate ke ekomosenga piqûre, opiki. Constate ke ekomosenga fo elo mwa inhaler, opesi. Ekomosenga sipo, tobaki. Donc fadi momi akomi sans frontière na nzoto ya tonton. Abi lelo moins d'absence na yo, malaria profite touche tina cerveau po ekomi tina na calculer neti bato mosusu babi o eza cérébral, okokoma mpe banerf po sere aza te. Mais abi 40 jours absence ekomi oleka périple ya Magellan. Bato bayebi histoire ya Magellan. Magellan asala tour du monde. Bato bayebi histoire ya Magellan ko bato bakota na Google, babeta Magellan, bato bayebi histoire ya Magellan. Biso tosala mo barecherche. Boki na baphilosophie moko, boki na makambo moko. Kasi te, po eza libre parcours, il faut tolakisa bato ke totravaille mpena lokwa bapro. Donc abi 40 jours absence ekomi oleka périple ya Magellan, parce que Magellan aza moto aviron makambo ebele trop pendant tour du monde asala, aviron makambo ebele. Mais histoire mo monene, nakosala badétail nango tout te mpo na émission. Voilà, 40 jours absence ekomi oleka périple ya Magellan. Abi koumisanga mingi te, na dans le périssable, je suis en jeûne pendant 40 jours. Nde tofo toloba ata fin to toloba nzala, mais tochangeons kaka mwa français, donc nzala quoi, en jeûne, faim. Donc je suis en jeûne pendant depuis 40 jours, mais azobanga te mpo 40 yango eza nombre à porte bonheur. Ça dit so oza dana mwasi olingaka mpo omoni aza bien mpo na yo, je crois oko rattraper bonheur d'une manière ou d'une autre. Abi azobanga te parce que 40 jours eza nombre ya porte bonheur. Noé anokisaki mbula na ye, asali masuwa ne mpo na mvula 40 jours. Mvula 40 jours ezali pour bonheur ya bato mosusu, malheur ya bato mosusu. Azobanga mpe te. Abi Eli asalaki 40 jours, nsima akutani na Nzambe. Bachrétien oyo biso badite bacatholique bafetaka mpe ascension na bango 40 jours après Pâques. Ntango azongi so nsima raisonne, Yezu Masiya na ngomba Golgota asalaka 40 jours. Donc nde sere namona te pendant 40 jours asala allusion ya badate nyonso tu wana ya baévénement nyonso eleka na ba 40 wana. Comprendre abi te sere naza porte bonheur, akozonga. So continue barefrain kuna, ocomprendre mpena nini babake no toza na minute ya prolongation, ye gardien na poto atikela biso ata mongete moko, équipe ekoma qualifié. Neymar, soki ezalaki ke Neymar bapesaki chance atia nzembo na kati ya album oyo. Titre suka na tibe. Tokoyoka yango te sans ata guitare, toyoka eloko moko boyo bomba. Pourquoi février? Moni, février aza deuxième mois na ya calendrier, mais so otali baleki ne lokwa ba août, ba septembre, baleki na bajour ti lobi azalaka mécontent. Aza mois moko atika kozala jamais erré. Et puis neti nga, mois de février, février tout année tout na vivra bagalère ebele. Donc na vivra baévénement moko boye na bamois de février. Naza ko Nzambe, bafévrier oyo eza so ndenge wana te. De février eza mois moko alelaka fort, bajournée balia na calendrier alelaka, comprendre. Siko février abisi mundele, abi ayesi bato, abi mundele asala majumelle mpo amonaka distance, mais omona motema mundele akoki te. Taka majumelle emonaka en distance, mais motema oza proche ne boye mosu mundele. Isa Lwalwa makila, bamaître bacomprendre ke février eza nango na kati ya libre parcours te te, tozalaka zalaka na bango. Ok, Isa Lwalwa takos, napesa mpe mbote vite fait na masa na nga Charlie Baningime, et puis Jogo moko abetaka handball na Allemagne wana, masa na nga Magloire Mayaula, c'est-à-dire on est ensemble, cousin. Et puis na natanga ta molistique dimi na Akusa na Suède, Akusa Bron, hein, na Suède. Donc na nga natya suka na melo mpe. Donc omoni biso so oza pembe na bato kwa baFally Ipupa, papa, koluka orate te. Donc faut beta ou soit moi soki okangi boliti boye, soit mire epanzana to likofi no nde epanzana. Donc nanga nasala suka na nzembo. Et puis banzembo ezali, je crois mo biso toka apprécier te, bapesi bamasa album, tofongoli motema po succès na biso ekouta mpe na nsima baninga. Tofongoli motema, toyembeli ngai nayebi banzembo banoko na motema kokita. C'est-à-dire namoni d'abord c'est mon image, mais soki nini nanga ta mosu nanga tiaka nanga bendaka na tiroir nanga pesa bango. Février suka na melo mpe. Bon, suka na melo mpe, février koya nango kaka. Extrait ndenge février ye reklamaka bajournée balia na calendrier, nga mpe nazolela bolingo. Elamba olatisanga griffe nango susi yo moko longola ngai, nakomi koloba maloba balobaka te oyo esukaka na motema avi tisi ya nzube ekomi kozokisa ngai, nakomi kotanga mes jours restant sur terre. Nga moto nazalaki bourreau, lelo nakoma squelette mpo na batorture. L'amour papi matalatala ye okosanga na bacaresse eza koboma nga, moto akosa yo te. Sante nakoma nango ata batuti nga na velo, destination mama yemo tukata. Ambasi Bourgeois. Babord eyali, mais bato bakende no libre parcours, libre parcours nde yango nde fin masolo. Donc so bango nzembo ya na libomo oyo, ah tika. Libre parcours. Tika papa, banzembo ezali awa pomoni turo ya su te ke o el crack el maraboche bioche Fally Ipupa itimeke ya mikolo tobenga ye l'acteur à côté des figurants. Ya te ke abimisa album, bato baye na badérangement, baye na baembrouillement, baye na basaturation mpo basala neti bacombattre te to babunda na babiso. C'est-à-dire otie album na yo, okuti na nzembo ya Mbasa yemba de mosanti onaki no likama. Mais oyebi ke Fally mpo bapesi bino tu chance ya Mbasi, il faut boprofiter na chance oyo. Oui, nga déjà na profiter, naza nona émission te, eza déjà baprofit mosusu yango oyo bapreuve ya koprofiter. C'est-à-dire déjà ntango apesi nga chance natia nzembo, ntango nasali rendez-vous na bino, na ndimi tosala na émission mpo bato badécouvrir nini nazali, parce que neti de nzembo na toyemba, baclip na wana esalami te. Bareste banzembo mosusu baclip esalami nango, oyo baclip na esalami te, ya na clip te, bato bakoyeba ndenge nini ke eza mpena vrai Ambasine. Fo bamona ngo na baoccasion boye. En attendant baclip eya, yango toprofite nango. Et puis toprofite nango, je crois soki tokosenga mpe na Nzambe eapporter biso babonne chose comme ça, ata bana na biso, ata bafamille na biso mpe bavivre na nsima nango quoi. Ambasi, deux chants oyembi sikoyo na bachanson bamaster, oti combien de vocal? Bon, normalement natiaki 5 vocaux, mais deux kaka moto ebimi. Parce que deux nzembo moko ebimaki te, esali zwi mwa retard par rapport, parce que bato bakomi na posa album makasi na bajaloux na biso ya studio. Ntango baexporte baplan, baboyi koexporte bavocaux na nga mosusu oyo omoni naolela mpona motu na nga Shiko mono kaka na Pagi Beyoko, ainsi ke na motu na ngai Papi Kolela. Donc bato bayoka na baoyo toza nango. Mais lokwa toza na kati ya promo de na kati ya Congo promo, Ambasi, nga na olinga osala tokotika yo, tokokabwana na de wana, na kotika yo miko, tokokabwana na de wana. Mais bato bayoka sikoyo baoyo ebimi te, mpo bakolo nango mpe bato basepelaki Ambasi ayemba bango, bayoka ata ndenge idée ndenge elingaki ezala. Neti oyo na bino nayembaki place na bwaka bashiko mono kaka Pagi Beyoko, ba petit na ngai Christian Kabamba Kabem na en direct de l'Inde quoi. Bato balobi nakomi bilobela, basusu nakoma bisalela mpo bazoshwa ye nga Pagi Beyoko. Papi kolela nalela trop shikomono kaka ye kofuta nyonga mai ya miso ya dadile kikio naleka frontiere ya kolela nakota na mboka ya bisengo mboka ngo koseka papa jadene yeah, yeah. kumbanga bolingo na yo memanga mokongo na yo kumbanga bolingo na yo kumbanga bolingo na yo memanga mokongo na yo kumbanga bolingo tonto babache wana oyembaki wana eza vocal vocal natiaki na nzembo ya masa na nga Nathan de longue jambe. Nathan de longue jambe. Eh. Wana mpo lobaki obwakaki Doris Ngalola ti. Te Doris Ngalola aza na tok tok. Bon toyoka sikoyo po eza 3 ebimi te. Toyoka sikoyo mosusu. Te to tosalaka moko. De wana mosusu c'est pas important to rattraper na disque roya. Moi je mérite kopesa déjà numéro ya contact po bato bazolanda ba tonton babachi babenga déjà. Te wana maintenant ça dit mutu na nga nazo regretter makasi nazo regretter tonton babachi le tenant du titre. Nazo regretter sérieusement et puis sincèrement na tonton Babachi wana pena le tenant du titre tonton Babachi ah, Babachiskin Babachosa Babachita donc tonton Babachi et puis na eh, petite sœur na biso la première fille de Papi Matalatala Barbara Costa Matalatala to rattraper kaka makambo yango d'une manière ou d'une autre. Il faut pas avoir beaucoup de soucis. Et numéro na nga na na na, na, na changé te, j'ai toujours mon numéro. Et c'est plus 243 89 78 71 490 89 78 71 490 bato babenga pour des conseils bapesa biso mpe avis na bango selon disque ndenge yali bacritique oyo mpo bapakola bapakola biso esala biso kaka bien et puis do toza ensemble na bato tout quoi. Donc lokola toshite na bokaboka nanga mpe bato mamo vite fait, vite fait. En tout cas, merci ebele na soutien ya bato nyonso basoutenir ngai depuis toye na studio ti album ebimi. Et puis bato bazali na confiance nanga parce qu'il y avait des gens qui croyaient vraiment à moi, babeki na tokosala eloko ya malonga oyo bazali mpe na confiance na biso. Merci na patron na biso Fally Ipupa, bapesi biso chance oyo. D'abord, ça dit, il faut comprendre que label na ye oyo ye aza patron, moto produire album oyo, ça dit soki moto andimi arisqué bongo, c'est qui aza vraiment visionnaire quoi, ayebi eloko nini azoluka. Vite fait, napesa mbote na Christian Kabamba Kabem depuis l'Inde, c'est-à-dire bato na ngai na mwana palais, et puis na Christian Yaba na Afrique du Sud. Napesi mbote mpe na master na ngai, mon cousin, to rattraper temps na vitesse surtout Tchatcho MBT, Tchatcho MBT, mon cousin, to rattraper temps. Et puis Obed Kwemani, garçon swag, bakoli kande tosolaki. Et puis les designers Pax Medina style Bita la Rose, yebisa sœur nanga Dorothée Mafuta na Bordeaux qui nazali to continuer eh to continuer za makambo ya vie ndenge ya la raka. Sans oublier depuis les États-Unis François Paris, Paris François, eh, grand garçon, mon cousin François Paris. Et puis napesi mbote na mutu nanga JR de Canton, JR de Canton, esali biso bien. Et puis na petit na ngai Elmic Love, mwana sika na poto quoi, grand pote d'Écosse Mukoko, tokolemba te kozala toujours ensemble vie. Baconseil nazoyoka mpe na kosalela ndenge olobaki, obisi nga nasala promotion makasi, naosala promotion na kolemba te quoi. Donc on va se casser po tosala makambo ezala bien. Et puis mpe mbote na motu na ngai l'Hollandais noir Gino Sele, mobali ya Clarisse, mbote ebele. Et puis napesi mbote na depuis Sudaf na Romel Likota 15, ye azalaka na baige Kafu na baPatrick Bonieme, bambote ebele, Patrick Bonieme le pétrolier. Et puis napesi mbote na masa na nga boss Chris Bongo, Jogo na IRSS. Et puis na boule na la star Rosette la cadette, et puis na Guylaine Lapi depuis Paris, sœur na nga na Allemagne Valérie Njibi. Ah sœur, cadeau na yo esalinga bien quoi, c'est-à-dire cadeau oza na monene mingi te mais eya ebele ve na ngai. Mpe napesi mbote na moto na nga Ampero Junior Bookson Bukasa, sans oublier les pétroliers, les grands pétroliers Patrick Pena. Ah, so tozongi so tomoni le roi Hiroshima Rachidi et puis Mida la Taylor, la Taylor électrique, bon. Un peu moins romantique, un peu aba na baexclusivité nyonso ya mokili na nzoto na ye. Et puis je crois napesi mpe na Fifi Siwa, la belle Fifi Siwa depuis Sudaf, na bato tu balingaka biso, na bato tu balandi émission, bozwa ta na bino bayoka libre parcours. Eza album oyo topanzi panzi mo banzela, mais je crois na permission nono osala mwa de vocaux na ngai ebimi na album wana na suka. Et puis na nabosana te kopesa mbote na tonton Babachi, le tenant du titre, vieux na nga Papi Matalatala, confiance opesaki petit na yo, omoni sikoyo barésultat. Bourgeois aza Neymar pembeni ya Fally, bongo nani nda kozala Messi, nani nda kozala Cristiano? Question mark. Moi, j'ai dit un grand merci na Messi akokende na retraite, moto akozwa relève na ye eza Neymar. Donc so na mipesa, so bapesa nga koma ya Messi na nga naboya, malgré tout ce qu'il a fait na mabale na nga naboya, parce que akomi na mwa suka. Lokwa nga nano na âge ya jeunesse, ozalaka inépuisable de l'énergie. Na il faut Neymar quoi. Messi aza te nsima Neymar. Libre parcours avec Amba. Peut-être na balbiol. Voilà. C'était l'Ambassi Bourgeois pour comprendre les gens à moi loisir, mais j'ai dit un grand merci pena Sylvine Simba, Sylvine Simba, balobi wana Charlie Kanga pesi mbote bongo na Fanny Tonda. Balobi Dinovic Galdino Diogo ya solo Charlie Kanga. Tokelanga mpe mutu na ngai Christian Gonda explosif. Christian Gonda explosif. Voilà. Et puis na Toussaint Makamu. Merci. Toussaint Makambu nazolia te ntango otindelaka mbasi tindela mpe nga Charlie Kanga toleka. Bosiko nzembo ya grand prêtre Iseboya, titre nango Grand Jogo. Yoka siko nga nzela na kinda. Na mimoni solo na sabile alingaka na mitie na sani na ye boyi ndombe. Soki okolianga, pardon papa, ezala na fourchette te, sokola maboko, olianga avec appétit mpo nakoyoka bien. Devone sporta nanga Ali Esalo, Shikombenza Mirador, Francis Kitadi, Rigene Mona Ota Esalomo. Ah, siko tokenda nzembo Madova kwa oyo nzembo maître na biso Fili Madova, kombo nango Aiguille ya seconde. Likolo eyindi ya kokangelanga mvula, Francis Pinde mvula tosali dégage ya masenga bolimbisi nakota na boulevard d'amour, plein d'embouteillage ya baaccident. Bolingo lingo lingo, sentiment ya love avinanga nana wanga na elengi ya bobo ekoti yo kati ya ntia bango bawela lidila sapenga na olanda bolingo afe munzula leda noir. Bobo momuti, futa nyongo nanga libanga ti andeko, futa nyongo nanga libanga, sino te chaque émission na nalobaki omelanga mbongo ya libanga. Bobo momuti nabwaka mpo na masa nanga tout ça, franchement nga nayebi yo te quoi, takas. Congo promo, est-ce qu'il y en a fané? Ah, Ralph Ngindu, est-ce qu'il y en a fané? Eh, eh, est-ce qu'il y en a fané? Bien. Donc voilà, bana Congo, bana Amerika, bana Europa, Asia, Afrika, Océania, nde toba Australia, biso tout scotché. Kotaka na net, Congo promo, information tout. Mais fin fond ya bavillage ozwa avec l'ingénieur des ingénieurs, l'ingéniosité oyo eza wana nanu namona te. Faut sentir bacaméra ya caméra e caméra ya image e image. Ralph Ngindo kitoko na pm Congo promo, America, Boston in Massachusetts. Wata plus Watanabe Boss Life. To find out the best African news, go to www.congopromotv.net.